Ezalaka. Ezalaki likambo ya pele. Babengi na bango te. Oyebi nde oza na komiso ezofundaki olalaki na ndako te. Olalaki libanda. Sikoyo mpona biso ngai makopini pesa mbongo tosomba Thomson to tokalinga oyo bangaki oyo oza na mbongo te ezalaka te. Ezalaka te jokisa ezalaka te. Mabe. Eh, Nga nakosaka kaka. Okosaka. Viva neti la duchesse te. Nde toka biso Ola duchesse mwa malamu. La duchesse nde azalaka mayele mabe na mbongo. Na copine toyebani babisa mina fuye yo. Alingi na nga kaka te. Alingi na nga kaka te. Ntango ebele bana basi bobina boye banda ntongo ti oyo moto adame te. Sikoyo Thomson yango so tosombaki na ye modero na kati. Yau! Ndeko omotiki ozo déranger bato ata yo moko. Omotiki eza déranger oyo ozosala. Nakende wenza nini opesaki combien? Naopesa nini? Nga natina Nzambe akotanga na bana basi ebele. Noko nde toza ndako sikoyo nani akobimisa mbongo olia? Yo oza mobali na kati ya ndako oyo. Bosepela te bona mwa mobali moko botikala bacombo akipa yango te. Ngoni boye ko bolamba baninga bino basi bake wenze te. Soki tosalaki Thomson yango tonga tolongola mpe ya para yango. Nani nga apesa ye? Akesenga bandeko na basi soza bandeko ne te. Nga so na ngai nakobombele te. Mo nabombela leki na nga leki na nga meta. Ye naluka bandeko na basi mama na mama leki Sonia nga te. Na bino ndenge alingaka kolia mingi chance ka azalaka ndoki te biso ozalaki ndoki baliaka biso. Oyebi nga mokomi sikoyo ndoki nasala lokola oyelinga mama olia mingi ko. Nakotieli kisi oyo elekisaka limu. Natieli mpenza ta fufu monene. Natieli Thomson na ngai ngai. Eh, pa dadi. Mes enfants, ça va? Ça va, papa. Bonjour, pa dadi. Ça va? Bonjour, papa. Kimi ezali? Nazwi bino misala. Ah, pa dadi. Merci okosala. Merci, papa. Donc, yaya na mi aka na poto. Donc, bato ya poto alingi so banyokamaka te. Asali eloko moko awa, des loka matériel. Donc, des loka matériel. Donc, aza na ba voiture ya location, aza na ba babiloko esengemaka bafeti. Donc, olie osalisa feti peut-être na poto, olukaluka biloko ebele. Awa na Kisasa, oluwe kaka, eza na facilité. Bon, biso osala mosala nini yango? Non, yo kozala superviseur, soki moto aye koluwe biloko, ozolanda évolution, yo kozala peut-être na caisse. Natenga na caisse, pa dadi. Pa dadi, nga na caisse. Naoyana na mama. Eh, ngai, eh. Fanda na tanda. Yango mwa salaire ezala bien kuna ya papa. Non, makambo ye nakonegocia te apa ya Sims. Baza na exotique na bango biso na biso na France na Lyon. Donc batekaka ba biloko nyonso, ba cassette ya ba congolais, makambo ebele ebele. Mama eh. Osombeli bango biloko Mama. bango. Moni. Oui, exotique biso na biso. Pa dadi mtazama. Ozosala nini na nsima kuna? Ça va bébé? Ça va chérie. Mama nga toye toye na epa la duchesse. Naomela ti. Nini eza kuna? Lelo ni eza toke kolia. Abengi biso bi ala ala mingi. Asali mwa bouillon. Tokisa boni oza bien. Ozosala nini na nsima kuna? Ozosala nini? Ozosala nini? Navandaki na nga nazobongisa. Nazobongisa na nga nani? Nazobongisa bilamba. Ozosala nini? Nazobongisa bilamba. Naza kobongisa bilamba bayibebi. Alobi, est-ce que oyebi ke dimanche oyo toza na Kinkoni? Obongisi programme bongo? Non, dimanche oyo Kinkoni, vouloir ou pas, tokelia mwa liboke. Hein? C'est vrai. Bongo lelo? Non, lelo te, lelo nazobeta mwa bafotura mike mike, nabakisa mwa eloko moko moke boye na pokwa nde tokolala te lelo, tu sais. Babi, olobaka nini ebilengi? Yokela bango mawa. Oza na mposa ya kovivre soki te kufa tokunda yo. Mama nzoto eza na ntina te bisengo bakusu. Siko boke Afrika tozonga. Tozonga boke tambola bitambolela mwanza ya bitambola mwanza bazoba bazokangela bitambola mwanza bazokangela. Tala, la tika na baje ozosala pamba wana. Ezalaka te. Oyebi ke tozoya kolia. Sikoyo yo ozi ozoya bozoya wapi? Ya natie mai ya fufu nalambi fufu bien. Natie makoso na moto, ma makoso etoki, natie sauce ya so, sauce ya pamba excite nga mo moto nazolamba, nasoka makoso ya pamba, natiki fufu ya pamba. Tosomba makayabu, tosomba ata bikebuka. Olobaki eyaki bouillon, c'est comme si makoso eyaki Abaki Thomson. Thomson na ngai ngai. Ya bino mpe kolia epa bato mpe esika mabe te, ya boyebi te. Nazobanga ya kolia epa biso parce que koko nosa moto ya bilobaloba, yo mpe okindoki inconscient. Ya boza mpe vigilante te. Obangisa mpo toliaka pala Lokola yo oboyi, lokola oboyi na yo, zongaka ndako. Biso mpe tokei luka place ya kolia. Po biso toza na besoin ya kolia. Yo kutu te ezokisa, ezokisa Kotanga kutu kombo na nga. Nalobi mpo na yo te, zokisa, nalobi mpo na yo te. Eh, boni boye. Zokisa nini yango? Aza akati likwiti okasiso bakatela bafleur Omoni yo. kati fundu te La richesse, ezokende omoni yo na biloko ya ndenge oyo ozalaka. na raisonne te Raisonne, problème ya na. tokenda mamlo restaurant tokenda ni bona mamlo restaurant Ta toyokana. Boyebi ke moko mpe toa mpe bamikolo. Mikolo ti koswana mais kezala. na ndenge mpa mabe te bwana eloko te Etika mpe koloba ebele tokende. Mpona na saki te, na na poche te. Yo moto olati kole ezobongaka wana eloko te fundi yo deja Tokende te kolia. Tika kaka, okalobaka nde mingi mpe te. So mingi mingi na ezokisa kolia nazobangela ezokisa Nana na tokei oyebi ngai naza no mabe naobanga mpo toyoka kolia. Aobeta ozala mokuwa moko etali yo na opakola te soki obete na opakola te. Mama ye, mama. Alema lasi. Na nazo ya ya. Nazolela ya kolela. Kasi yango nga nakisaki ke osololi na Didier Ngimbi Barcelone. Soki asololi ya ya osali kaka evimbi te, ovimbisi kaka talaka ba weekend yango. Qui encore me dit message putain. Allô? Allô? Ebwaki bavimbisi eloko ya somo weekend oyo ezalaka bien tokotambola batembai bangwa somai. Masa nanga mini abrama chéri molo damson te mpona yebiki après awa mwana fokisa motema yo eloko monaka yango mpe tosola moni nde tozalaka mefo moni nga na jona tala kolingaka te koapprochaka approchaka mingimingi bagarçon ekosopa ngai ozo comprendre moto mosu okoki koapproche yo oyebi ndenge approche yo te mosu ngai tozala na barakine moko mosu nazo ba na mosu alukanga na ndenge na tuti mpe na basanti mpe na yo na nsengo mais soki ntongo ayeba lebiki na kozwa epo kote bazwaka biso facile biso baya ezalaka na boye fo oyebaka eloko wana exemple kuna mpenza mosika te même na bible Samson bazwaka epa momi talaka Samson azali na panza mpe na li mais moto ayaka kosukisa eza na momi et puis eloko nakanga yango na motu mpo ve nanga jc mabala ve nanga jc mabala na ya lolo shwani ntongo bautaka na nord baye bavandisi mama momi toza na venir fo oyeba momi okotambola na ye fo oyeba bakamadi okozala na bango donc wana ezalaki ntongo bautela biso na ntiki so babia bona tandela banda ozongisa nini. Salut papa. Ya te eloko eza mentionné na Bible, il faut to se référer ata na Bible. Comprends? So bazwa Samson pa mwasi, nga bozongo pa na te. Minute, yo se eloko ya nzoto na ngai. Comprendre? Ya te so na sosala ba so na sosala ba garçon ya ba misusu na moko, oyebi kanga na informatique chérie. Ah bah oui. Ya te wo C'est informatique, mais informatique dans l'ordinateur, eza na bagarçon te. Et puis na biso koyo ozela nga nayekola, soki nga nayekola mpe nga mona komi koyekolisa ye. Eza moko facile. Bolingo ya nga mona ko apprendre informatique esani. Mpo wana otya makeleke yo moto olakisa ngai, nga fo nalakisa yo. Mpo nga nolakisa yo avec love. Arobase avec tendresse. Bébé. Yo moza boye. Na chambre wana utayake sala sala bouillon lobeta. Na besi na sala bouillon, siko fanya tout non nde, so olia na fufu bien quoi. Kotunaka makambo akwanga te na moto abandoni wana moto afufuti ouais betaka badifi wana de whisky wana eza ti whisky tomikangeli nano te bani ekoya nsima. Ipo ya mouvement olekisa nini? Non, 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 sala non, sala. Sala non, bébé. Fais ça, fais ça, hein, bébé. Fais ça. Bébé. Mmh. Yo ndaza mpona na nga whisky mpona kokaka o. Sans whisky. Wilu. Fais tout le monde na ye biso bébé. mpe azoliana ndenge te mokolo vraiment eloko ya koteka te ya koteka Mambo nzambe ngalama yaya wana beso nyonso kwa pasteur Daniel yoka kobenda yoka luwasha nzambe kosambela lengi kokadala j'espère que ça va mambo nzambe ngalama yaya yaya mambo nzambe ngalama yaya eyambolaki ndoke yaya awa deja na bosa oyo kito yo soki papa potia bwa eza sande mambo mangbabi ngolomela yaya ekoyambolaki ndoki wana bandoki nyonso na eglise yo kaka okebasa yaya Bonjour papa. Bonjour. Euh, Tapis rouge n'est pas venu Pas encore. Euh, bon. Bon, Sobaye, ça y est, je, je n'ai plus le temps à Ozelaye, donc n'a que bureau. Alors, euh, aya pe na bureau, tu n'as pas belelo. Donc, nous avons tout à l'heure pour tout ça rendez-vous, monsieur. Mais mosala natikelaki yo lobi osali yango bien te. Papa, on ne blague pas avec le travail. Hein? Tant que nabwaka bakesi na Non, non, non. Ozolekisa temps mingi na koyemba, mais na mosala te. Et puis quand tant bapaya bapaya nanga bazo, il faut pas poser faut pas poser trop de questions. Ozo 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 mipesa luxe sur poser ma question, tu parles un très mauvais français et puis ba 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 ridicule. Je comprends papa. Qu'est-ce qu'on prépare aujourd'hui papa? Ce sont pas mes oignons ça. Les champignons. To le mikongo papa. Nga nayelaki mosala mpres nayelaki mpe français te. Bon, soki français bango bazobanda nga na français comme ça nalakisaka nga naza bourré. Mais moi j'ai beaucoup étudié quand même. Oh, comment? Papa, nafungola porte. Semeki na nga JR. Ya moyo okipaka nga te. Non, non, mais nakipi yo te pomba. Soki nakoti awa lelo eza mpo na bino. Il faut kipaka mpe nga mokoni obimisa nga kanga avo obimisa bato mosusu tala mpe nga namona otala nga bien te. Non, mais je te vois. Mais... nga mpe bien semeki ya moto. Voilà. Mais non, mais ça va. Tu sais, sur omemi nga te na baniveau wana ozorisque na pete baplat. Ah, Puisque nalela bino déjà. Semeki nango pete baplat te mobala kamara na nga. Surprise ya makasi eza lelo eza nini? Eza nini? Non, mais nde bomemi nga ti na kati ya ndako, vraiment, je trouve que c'est un très beau cadre. Donc, j'ai admiré. Ah bon, Oui. merci. Mais je ne sais pas, banani bazovanda ou et tout consort. Ah, c'est pas ma copine. Ah bon? Ma copine, ma top. Mais c'est-à-dire, je dois être relaxé, tranquillement, Donc, il n'y a pas de moni souci. oza Hein. kota no ndenge olingi, bima no ndenge olingi. Awa, kobanga eloko te. Après ma top, eza nga, kobanga no eloko te. Kaka nde tolingi yo. Non, mais je me demandais, tu sais, moni, nako oya boye na vandi, faut quand même, naza, naza mutu na, na mboka oyo tozali. Je sais pas que non, je vais quelque part là, oyoki ovandi boye, mutu mwa abimi na nsima, coup de poing là, tu vois. Là. Biso bongo te, papa. C'est pas intéressant. Hein? Biso bongo te. Ozwi basi te. Ozwi nde basi. Mais Soki nous, omoni depuis mama qu'on est là, top te. nazomona ye te. Kobanga te nga naza te papa. Ata mama top aza te nga naza remplaça mama. Je sais Mama nayebi que mobali tout le temps bozala ensemble. Nakutana na chance mobali kwa yo te. Karama. Chérie, ma biso. Oui, mais tu sais, je crève na, na posa romona ye. Donc, So nazomona namona kaka lokola Jean David Kiambote. Motema Ah bon? Judith Basilia. Mobimba otikele esika te. Tu sais, Oza, Oza, tu es vraiment tellement trop doux, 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 doux. Donc, je manque même les mots. On a complimenté. Okomanke bamo surtout so ovai na biso trop. Donc, la femme qu'on a dit qu'on a trouvée, et puis le bonheur, ça tombe dessus, c'est toi. Wana eza biso. Ngai oyo. Tokende wapi restaurant ni tokende lelo? Non, je te laisse faire les choix. Hein. Donc, Surprise. honneur eza ya yo. Ya ngai, Si, eh? si. Merci, surprise. À l'aise. Et puis, mutuka totambola nango lelo, lelo nde natamboli nango. Hein. Ah bon? Nauti osomba yango récemment. I, osomba mpe biso ba voiture. Non, mais Na dérangement te ma fille son osomba. Bonjour. Oui, bonjour. Meta nalinga nde dérangement te s'il te plaît so naosolola mais naosala plaisir. Mon amour, nazoya. Olobi nini? Hmm? Mobali na biso mwana olingi oyeba mingi boye mpona nini? Te, parce que na mpe mokolo na okoyeba kaka, c'est pas grave. Mais mama Ebakata, nayebi te, nayebi te, nayebi te so éducation yango ezala nde nini to eloko nini bino bolinga bolakisanga bo enseigner nga. Donc nayebi te so opana oyo soki ozala kuna mpo soki okosala kaka barotation ya bamibali boye, bochange bilongi chaque jour, chaque jour, eza propre te. Obengi ba mon amour, nga naza mwana, nga na mwana liboso na bino mpe, parce que jamais eloko ndenge akoya na mobali te nafanda ne boye na miso ya baparent. Donc eza réciproque mpe baparent na nga moko te akosala bongo afai na mobali boye bosima na banzoto. Mama, chaque fois yaka na mibali, ah, bochangeaka bilongi ya bana mibali, bochangeaka bilongi ya bana mibali, eza propre te. Tokoloba ngo kaka ebosali. Non, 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 koloba bongo te na baparent na yo. Eza ndako ba yo nyonso oza bazokota, normal bapaya bazoyamba, tika bato biloko bato ozoloba bakota boye devant bato. Eh, Biloko nde ozoloba, mais ta respecte baparent. Bakota, bazobima, bayokuta bino salon. Tika biloko Problème ozoloba nini? bongo. Otala Yo nde- Problème nini aotuna yo? Yo Eza oza problème. kogangela biso, Meta. Eza nini, Meta, yo makofi? nde oza na droit ya koyamba mobali awa te, mais biso toza na droit ya koyamba mibali. Yo kocontrôle tobiesaka yo. Leka nanu boye, leka. Makambo wana azoloba, Leka nanu mpa na boye. nga barespectaka yo aya nani. Ezalaka te, mama. Nalobi leka nanu yo moko na malembe. Okaka na lokwa na kombi boye lokwa. Ozokola olinga nasimba Mais kopona mwana aza nini? sale comportement, aza kwa biso totika basentiment na biso. Nami nazotina ke ninga badongi dongi na yo bali buzoba bokoyo moto koprive nga basentiment na ngai yango nakoya na botaka nakomi moumbu na yo. Wato. Meta alinga kotala vie privée na nga mpona yebake nini? Bana nga barespectaka yo. Ye yebi nga nazwaka epa jr. Soki mwana parvenir kotelemela nga mpo alobela nga na oregrete, seke eza yo moto ozotinda ye. Mama le aza na comportement oyo te. Regrete. Nanu mokolo moko te. Tala yo, Meta, yo obike mwana oyo. Tala Meta, soki na basentiment na nga tokoyokana te, na basentiment na nga tokoyokana te. Meta, fongola matoi no a partir ya Top, lelo. s'il te plaît, viens d'abord. Meta nani top, toyokana boye te. Yo oyaka na ndako nango ozalaka l'aise. Comment, bébé? Nasepe na comportement te. Pesanga sac, s'il te plaît. Bana nde bazala na bango kaka bana mabe. Mwana oyo azalaka mwana moko mabe, le mosusu aza koenvie yo. Attends d'abord. Non, c'est pas ça. Tu sais comment naye awa. Tata na bango akufa, atikelaka nde ngai lopangu te. Tata na bino akufaka ko atikelaka nde ngai top lopangu te. Ozoyoka? Tikanga na bavie na nga na basentiment na nga. Nzoto ya nanu makasi, kolongonu akoprive nga eloko te. Non, mais calme-toi. Alingela ete nini nakozwa? Rendez-vous nsima, yaka na ndako nanga tovanda. Mpo na nini? Mpo yo nani okomotia misu ebongo sikoyo okende epai te bandenge ya bana. Oh, boniko bacomportement nini wana okomi koaffiche wana ekomi lizuwa? Non, c'est bon. C'est quoi ça, Ebi que chérie? bon, Je t'aime beaucoup, Non, non, bébé. attends, oprésente Oh, nga kutu te. quel sale comportement, ma copine. Kende mpe kaka. Non. Eza mwana mwasi ou bien c'est ta sœur? Cadette na ngai. Mais attends, mais faut que présenter nga quand même, c'est ta fille et puis la cadette. Cadette Et na puis, ngai. tu sais comment, il y a tu vois les cadets, les cadettes, bazaka na moi ba habitude, moi ba caprice ebele. Hein? C'est juste le temps qu'il y a à s'habituer na papa na ye, puisque je suis son père quand même. Eza pasi, mama, yoka yo moto ya liboso. Hein? Bato nyonso C'est bayaka pas si linga grave, hein, nde c'est Yo eloko namoni ekomosala ekomi zuwa. Zuwa nini, mama? Tozoloba likambo eza na Areconnaître ke aza mwana na ye, aza papa na ye. areconnaître, mais azoyeba te ke aza Tika papa kaka na ya ye. problème na yo Il faut te. kolakisa Eh, bana Bakata, éducation pardon. ndenge oza kovivre. Pardon, Ibakata, s'il te Okoperdre plaît. makambo. Non, perdre l'eau te. Eh, na perdre nini? Non, mais attends, yango nde Oyeba ke na vraiment operdre. ezo préoccuper biso te, puisque toza na makambo eza sur ye, fali tosolola. Sango to atereka masolo yango, tobeta masolo nde tookende restaurant. C'est vrai. Ok, restaurant te, naosaleli maboki ya olia. Mbai na nga alata ni kaka bien. Bonjour. Mon amour. Oui, bonjour. Bébé. Ça va, bébé? Bébé. Mouah. Ah, okomisanga vraiment. Bien, boni? Voilà, bonjour. Mobali na ye. Mon amour. Donc c'est vrai, mobali na ye wana? Ça va. Chéri na biso, oyo mobali na nga, esika motema na nga elalaka, oyo aza nyonso ya nga. Mon amour, bébé à moi. Son cœur d'or, quoi. Oh, mobali ma top, hein. Enchanté. Mobali nazwi mikolo oyo. Moko akala na bakabwana déjà. Atuni yo bahistoire nyonso wana. Ope my baby, hein. Batelaka ye nde bien. Comment nani Ah. Yeah. Mais ndi aza ye ndi aza moto ya mboka na biso te. Aza nde moto ya mboka na biso. Aza nde congolais. Congolais kaka. Abima abima libanda nde mingi. Komona ye boye aza na esprit ya Kenyen po namoni aza Yosundu. Mwana moto oke na biso. Abima abima. Ma copine, batela ye nde bien. Oyo gros poisson tokoperde ye te. Po bana oyo bazala comportement mabe mwana mo. Ok, bye. Je t'aime Non, beaucoup, ça mon va amour. comment Ça va comment Mais Qu'est-ce qui ne va pas makambo nauti mona naoki na moto na nzoto mais c'est déplorable hein? Comment camarade na yo akoki kozala na mobali na ye un petit garçon comme ça? Choix Un na ye, petit bébé. garçon, mais non, mais ça va pas, c'est-à-dire vous, vous faites partie de, de, d'un même sac, hein? Na yo pe, donc c'est eza style na bino, c'est-à-dire Eza style na biso te. Ah mais non, mais Ya comment? Mais mesana c'est- na ye non, mibala attends, bamanche attends, courte. laisse-moi d'abord finir. Nazwa na mibala bamanche longue manche courte modèle avandi wana nga lokeni wa lokeni wa mobali na Non, mais c'est du Zala genre de calme, gigolo. my baby. Non, non, c'est un Est-ce que gigolo. choix na ye, c'est ton- Hein? c'est ton Mais qu'est-ce qu'il problème. fait c'est le, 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 le gars ici, je sais pas. Oh. Le jeune homme ici, qu'est-ce qu'il fait dans sa vie? Eh, eh, je n'arrive pas à te comprendre. Eza choix na ye. Oza problème na ye. O ba réaction na comprendre sous te. Ok, Il y a un c'est problème. bon. Ok, c'est bon. Bisous bébé. C'est bon. Je t'aime mon amour. Ok, c'est bon. Parce que te ko tia biso toza so pe bata saki Mais moko non, to pe je non. ne veux plus. Ya je lingani ne- ba manche non, courte, attends, basi ni ba je mibali ne- ne bazalaka ba Je bo. ne Toi, ba manche veux longue, plus bébé. que ça puisse se reproduire. Non, et non, non et non. C'est bon? D'accord. Ok, allez. Mais tu cherches quand même quelque chose à boire, hein? Hein? Il n'y a pas de problème bébé, j'arrive. Lobela ngai mama, mininga nasala po te namona bapasi ya ndenge boye. Libala mama euta na paradiso, Nzambe ntango asali mobali amoni kaka eloko mosusu ezali kozanga aye kosala mwasi. Ono efika landanga awa ya omemelanga kasi sikoyo avandisanga avandisanga tiere ne ova ozelanga kuna. Oh Léa Stike Bishop Yesa moto nalela ai nzela na nga ebongi o route na nga esimbi e. Nalela ibiti nzela moto e. Nzambe na ngai mama na ngai e poto na Kinshasa kele bote Nzambe o pesa ya ngai. Okomoya makasi, nga na wako mutu. Nalela. Outi na nuwa bango toke wapi? Natotala bato na ngai kote ote namoni ye pe te. Futaka taxi, memelanga kaze na memelanga kaze, tikelanga na- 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 na baro ya coin kuna. Eh. Oza naoyelanda wana sikoyo memelanga ngai. Namema ngo. Eh. Zwa taxi ozalaka bomona oke makolo. Yebisanga mwana mafifio. Lukuti simba moto ya maboko te, oya kosoka na motu oza na libandi. E noko oza na libandi okosoka. Ah. Ah, mpona ngo osalaka soni boye ko? Yoka nsimi nyesi na ngai moko. Atikala mama banyesi. Meleya te, leya moto atindi ngai. Solo ya moto fo mema wa motu. Azangi moto Ye moto akomelisa. omitia na place na yo te. Eh? Mitia na place na yo ko pesa libandini wana valeur. Le aza mwana oko otindo te. Boni boye ko kozanga yo kaka nde moto esala bongo. Oh. Na bamoi makasi okata soki omema kazi yo papa mobima wa mona kona kazi olekaka mpe boye mpo mona yango belanga. Soki toza zobo kobelanga kuna nzela te. Bongo sikoyo ozokende boye otuke boye otikanga kaka boye. Nasani. Okelanga ata 600 Na na yamba yo lokola ozomema kaze na nzela ngai na yambo napesa mbongo. Napesa 600 ata na nango ebe na okabila otela kabila ata babolo baoleka na nzela mpo otokisa biso soni oza soni ya famille. Naosala susu te pianga ko ah, Sonia. Sonia. Ah, naosala susu te te. Bobopianga su baconseil wana so bomona nolanda baconseil na bino pampama awa wapia ngai. Ah, tika mama nakende pardon. Okende, okende, okende. Ah, na bien. Ezalaka te ntango oyoka te. Biloko wana tosololaka yango. Ntango moko nayebaka te bino bolingaka soki bato bazala na bino ndenge nini bato bavivre na bino comment boninga nde nazalaka nao boye fo yebaka nao ke avant oloba na nga likambo fo ocontrolaka mo omoni nga na fashaka à la seconde na fashaka surtout likambo oyo nayebi te nalinga teke moto apesa nga eloko moko boye napesa ko respect na remarke ke yo respecte nga te ezalaka bongo minute ya likambo oke te pourquoi koyoka te eh minute pourquoi koyoka te eh nayebi ba apprendre nde ni mwasi mwa monene mama mobimba nakoloba te minute eh olenganga divorce oto ndosanga nini balobi ke nalobi ke nalingi mwasi mwa monene yo na mokie msu moto amonaki kaka nsima amonaki elongi te yango opesa rapport mama monene mama mobimba ko minute nga mama mobimba te minute ekomi nini yango olobi film wana ata ya koexplike na biso explication nalingi biso bana te ocomprendre ya biso naofanda nao awa nazoba nazoba te minute Ton problème c'est quoi? Relaxe-toi. Onde naza wana fona ke kutana na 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 Clémence Nzaki. Hein? Abike Jean-Marie Mbelo Komori atindela nga mwa babiloko moko fona zwa yango. Mais sikoyo na ye tovanda mwa dimi tosolola okomi ko rencontrer ba bêtises. Bon, loba. Papa, minute naa deja kimi nalingi tobebana te nalingi tozala na biso bien pardon tika makambo so ezaki ya solo nge mama mobimba tika pardon tozala bien nayoka ngo soki na matoi na nga te so oyoki nga ezala bien parce que bakamana na bakobosana ngo te Marie, Marie, eh. Eh, bino bokomprenaka te. Bino mobali batiaki à l'aise. Lelo bamama mosusu bango moko lelo mobali na ngai boye akenda akenda alinga soki mwasi mosusu nazopesaka exemple nano bateke ezala bongo mpo mosusu oyebi kotia à l'aise te nga navanda na moto lokola josé carlito de vandam azopesaka baconseil mpo na yo moi lelo ndenge nga nabima boye elingi azala nakende nde na yesu te à la prochaine fois zongi nango lisusu so otinga kimi ezali okontinue lisusu na biso otinga kimi ezali ngo na bino Oni boye esili te esila na ndenge matala ekoki pa moninga wa moto alobwa yango bozalaka mpenza ndenge nini yango kindeko ngo mpenza ya bino ezalaka ya solo to eza ya lokuta yo olobaka mamu yo oyelia te avant nalobaka se fo nakota mpenza na mozindo nayeba bozalaka mpenza bandeko to ya mosusu bobotama tata moko mama moko te to mama moko tata moko te mpo na comprendre yango te eh, mama mposo oyo na bi nayebisa yo modele oyo bapupulaka yo kuna so tovandi oyebi ngai moko nakota yango duti na ndimaka te e tovanda mokolo mosusu ngai Lea, ma top na bapaya na bango mibale mama papi kelekele mema nzambe yaya baya kotala bango oyebi ke bayoka soni te baopupola yo na ndenge moko ondima te malgré tout mambongo nyonso opesaka bango malgré tout nyonso osalelaka bango oyebi ke maa top abandi kobeta lisolo na ndenge abokola yo na ndenge ozalaki moke ozalaka bien te ye azwi yo afasone yo asala yo lelo yo mpo koma sonia oyo bato baomonaka sonia oyebi ke esala biso soni ngai wana boya na koloba mpo nazala makila mabe na moto azongisa ye na nzela motu na ye moko azalaki wana nani tony kwenge Tony Kwenge alobi na ye jamais oyo babengaka Tony Kwenge 4 saison alobi ne non maato ape aza mpe leki noko sosele mpe bongo te mama bapupula yo na ndenge moko olinga te babila bino eloko te bafiere wana osalaka ebele ya pamba ata lelo okoma opesa bango mbongo ozalaka tokopesa bango mbongo mpo ye moto asala oyo lelo mpo ozala est ce que yo liboso kutu mibali banda otala yo alobi yo kutu banda osimba ata ba 100 fois ba 10 dollar oyo banda omona ngo na vi na yo oso kutu na bona oloba Oyo so na bino aloba na mwa etikala ye na poka famille epanzana mpo na biso na biso makila mabe ngai aza bolingo ya nzambe donc nzambe mpenza azalaka kati na ngai nalingaka te namona place bakolinga baloba maba mutu ngai nabomba ngo nakomona ete na contribue na lisumu wana mais conseil na ngai napesa oka fozala na bango mayele oyebi ke balingako te so mpenza boza mpenza bandeko ya solo balingako te fozala na bango mayele Bon, qu'est-ce qui prouve que yo mpo olingaka nga? Eh! Bongo Bongo bolingo oyo nyonso nasala oyo ntina longoli makolo kwato koto oyebi ke ntina nazwaki taxi nakobaluka mpe na nzela nakosala accident mpo nakoma yo kasi moto alongwa mpa na ye ti aya malembe malembe azwi transport risque nanu ya komata na transport accident nini arate accident combien na rate na nzela mpo naya koyebisa yo eya bolingo te. Mami otambolaka na bango yo bokopesa bango conseil. Mama na lemba. Si vrai olingaka ngai okoka yo oza motu moko kutu opesa bango conseil oyebisi bango ke wana aza ndeko na bino ti okotuna ngai so tozalaka ndeni oyebi ndenge tozalaka na bango ya top aza yaya na ngai tobotami toza makila moko eh, te koloba bongo te yo ti ntango oye na ndako oyo olongwe makolo piatala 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 kuna oye mpo oyoka oyo nga mpe naloba mpo kumba eh, mami tala moninga moninga nanga nanga songisongi te naka mpe bilobela te oyebi ngai nao tokutana ngai mpe naza kaka ndenge yo ozoloba wana eh. mais soki nasepeli na moto ye eh, nayoki balobi mabe mpo na ye mpo na contribue na lisumu te mpo na koyebisa en tout cas mama alimbisa ngai ye eh. telema kaka kende na maleme wana eza ekiri na yo bana oyo leya na mama ne baza na etali ngai te aza camarade na yo bosalaka bino nyonso ensemble yo boza ndumba boyebaka te nani nga oyebaka te nga la duchesse ah. mama nga te eh. oza nde ah, oza nde nani malanda ngula leya hmm, nga nde nateyaka bango bazonga na nzela eh, eh, yo oza malanda ngula leya oza malanda ngula ata mpe na bachance na ngai oyebaka bachance na nga pardon wana la duchesse nde zoba na bango bamonela nga te Eh. Mami mbala suka eh. Moni prochainement so batongi nga koya oyebisa nga te. Te limbisa nga essentiel eh nasali devoir na nga nzambe na likolo place asali nzambe mokili yaka na oka boye. Nde sasali nasali devoir na ngai na bona nga na lisumu na bango batongaki yo nga pe nazala. Yango omoni na ye. Otika bien te. Ozala kaka mayele. Mayele ni. Ya vivre na bango. Po yebika bakotielo pe poison. Po aliro nde bozokendela na famille yango na omona potopoto eza mwa mingi. Yango na ebenduka mato. Otika bien te. Nalobi na yo mon frère tika bisengo eza na mokili oyo vie eyoka ah non mon frère oboni sise ngai tala écoutez euh, naye na masolo ya kitoko lelo eza nini pablo fashion azwi likanisi yo otie mbongo ya g awa oluki ba acteur comedien ba tourne ba tourne opesi ye ye ateki yango Europe mobimba mpo ye aza na Paris akoteka yango Europe mobimba donc eza business moko ya sika e kosala ke eh, olie mbongo evandaka kaka nde mosusu na banque ekotaka mpe mwa makambo mosusu na mwa ccc euh, koseka te mon frère donc ngai sikoyo nakozala neti superviseur ya mosala wana Tapis rouge. Donc otie kaka mbongo moko neti ba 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 7000 dollars tobandi nanu na wana par après eh, omoni neti omoni ba yebi kaka ndenge ezalaka yo opesi nga mbongo nga nakolanda mwa ba évolution ya makambo ya mike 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 Donc nga nazwa 7000 dollars napesa yo. Oui. Eh, me nga moko nakosola na bango te donc première cope ya liboso yango wana deuxième ezali omoni batongaki yo ah balobi no motuka ozotambola nango ezobimisa milinga eh, bazoyimayima contenu ya babien oza nango bato valeur oza nango jc mabala aza na biloko ezowuta boma j'ai tout négocié topesi ye ka mwa quelque chose lere ya koya nango ozwi motuka osilisi mbongo voilà deux projets naza nango awa mpo na yo et puis enfin osala nga mwa quelque chose e facilite nga transport nayebaki kosuka non juste un transport e facilite nga mwa bacourse ya mike mike et puis nalara carte ya tapis rouge écoute c'est pas un problème d'abord un on ne blague pas avec l'argent attends d'abord nazo biso makambo eza important zela tapis rouge mbongo basakana na wana te ok Donc jamais na matière ya mbongo tu peux sortir un 7000 balles comme ça obimisi yango kaka po mutu moko ayebi so ntango okobimisa yango et conséquence non makambo mo ezala bongo te mon frère moni il faut laisser tomber et puis mambo ozoloba na ngai ke batongi ngai ya motuka d'accord euh, motuka yango ezobimisa milingi eza motuka nini parce que motuka eza moko te moto yango ayebi ngai na sorte ya motuka ebimisa milinga il faut tokende oyebisa ngai c'est quelle de voiture. Et parce que motuka eza moko te, il y en a 5, 6 ou 7. Alors, oh, ezobimisa miliki eza wapi? Base na Tapis yo, rouge, base. laisse tomber. On fait Non, un tour. base. On fait un tour avant nga nakende bureau na pesa wana fils. Oyebi ke oza na mituka ebele be omoni bato oyo babetaka makambo mpuna baka na base oka Mais nga na base base te. Je n'ai que de belles voitures, mon cher. ezobimisa milinga vie Viens, je te file un petit 500 balles au salon. Ah, merci. Voilà. On a ensemble. Et puis na 500 na tabakisa 50 bongo mpona efacilitaka mpona bacarte juste kaka bacarte bacarte kaka juste kaka bacarte obima na oyo te. Tozokende ah, tala papa s'il vous plaît s'il vous plaît papa na vie fozalaka kimia ami ya patron aza patron na yo sala mpe na mwa quelque chose abeti Mongol, eh, du ouvre, ouvre la boutique, tu vas ma bruit inutile là. lokola motuka ngo yeye Dis, manager, viens ici. Manager, viens d'abord ici. Yaka. Yaka wa yo, bazobenga yo. Ozo ba chemise rouge c'est qui Camarade nanga azaka za muninga no. Que ce soit la dernière fois, OK Dis. Ozo ozo muninga nanga comme c'est le camarade na. Attention, et bien venir à me tousser hein. Avant que je devienne ce que je suis aujourd'hui, avant que je devienne ce que je suis aujourd'hui, oyebi nde nazala été. Que ce soit la dernière fois. Comment Toi aussi, ta Ah, paix non. rouge. Non, non. otalaki mai Non, ça va. Fongola ko un malhonnête papa zonga na yo zonga papa to taza malhonnête mosala azosala te afingaka asala na miso ya moto ah Mo mama yango kitoko eh. Hey, mama, mama Rose, okomopona c'est bon. Soki oza bamaputa kisanga ntango nayoki ngai matope mama kisanga naki te tika meme bamaputa euti kisanga bamaputa na bango kala balatalata yango kala bama ya bien vraiment Ozolinga mai ya bleu te. mai ya bleu ezalaki te bato mosusu bazwi zwi zwa zwa oyo mpe ekoti mai ya bleu tala ta bableu de ekoti na barouge ya kitoko bleu ndenge ezalaka bleu boni matope omoni puta osala tiana nde oza boye osala kitoko omoni te boye jaune edomine siko ngai nalingai neti boye ata ekoti ba jaune mais bleu edomine prochainement fo oyela Ah, ok pome eza te ezaka likambo oyoka lokola nasi nayoki na osalaka kili aza roi te mama rosa ngai nazwi oyo sikoyo nazwela leya nazwi combien 2 3 4 te fo toyoka na vie alia nalingaka te so napesi eloko moto aza te ekoma ngai nazwaki na ngai te ekomi kolobaloba ngai alingaka bongo te tala mombongo fo kozwa bilo mosusu po vi mpe ngai mpe nakovivre kaka wana ata yo mama na moye moko so azali sava te mwana nga mpe asepelaka nde na mama puta tonga baensemble lelo baji bien sûr aza mwana no mama aza mwana me motema na ye eza toboti mwana oboti motema te ma top malamu ye moko azala aloba mpona kodeside na place te te esa bien te prochainement mpo bamai na ozwa leki nanga mpe asepeli nango angele sambi ya lefisco sambi asepeli abi yaya nana atekelako bamai oyo otongisaka ya bilamba nayebisi naza na cliente na nga moko be mama rose soki oye yela ye mai ya rouge mama angele alingi ya rouge alingi ya rose alingi mpe ya orange rouge rose orange buka biloko eza na temps c'est eza bon. nango komemamema boloko aza na voiture te yango namoni natika na ngango etikala te atindelanga kaka maloba eh, comme ça nakotongela ye ka awa na fretele na na agence oyo eza te c'est bon. bacolant bachemise wana eza nango baotindela Omoni nga bacolant pakamba nanga oyo lili feza epasuka pasuka liboso boye modele na mpe eseleka nango nayaki nango te nayaki mpe kaka na bakolo eza bamabende mabende wana. oyelinga te po anini yo mpe liso mama kozolika na lobo oyebi Bakolo ezoya. ngai mwa kaka comme d'habitude Eh, un mois comme d'habitude comme ça bakola so lili feza ntango aye lokola azoya na fete ya mariage ya ndeko na ye baona mobali ne michel amena baokipe ozwana bakola obanga te c'est bon nazwi 4 eza te Eh. bo mama to palekisi yo mpe ezala gentil na ofuta Comme d'habitude. mama rosa mama yanga yo moto olatisanga na congo Ok, ezalaka malamu, bongo chérie. Ke malamu mpe tokisa yango mboto mboto tika malamu merci nakoyebisa lea abenga yo lokola ozo insiste fo motu ye moko quelque part mpo oza no na raison merci ke malamu Thank you. Jésus. Yango papier oyo nani abambi yango awa? Modelo e modelo. Ah, mama. Yo. Nani ya? Oya na intention nini ya kobamba papier boye? Elobi nini makambo nini okomi ya? Oh, mama, mais oyo eza écriture ya ba chinois. Nga nayeba koma chinois nde. Hmm? Wana faut tuna papa moto atambola ba mboka ebele, lemsu ye moto akomi yango. Mondelo. Sika yo olataka sengle na ndako oyo mpe otiki matiti nyonso libanda lokola yako nani Isaac Izau ndako eyalaka ya yo. Yo. So nasokoli bapolongo natikali na singlet mama bongo esali nini? Hmm? Nani nani Mondelo. Tata. Nalobi hein. Soki yo moko vraiment na kamata conscience ne yo. Tala mwana na yo makambo asali. Lokola oyaki kulala awa edingulu bake kantine ne ya bato soki owuti kosokula fo tika ngo ndenge wana. Hmm? Sika nini? Yo moto opesa modero nzela ya kolala kawa? Ah, mais bon kantine na nga nabuki wana nakuti yango bongo te. Yo, yo. Ndako eyaka ya yo. Yo ya na esika fixe te okovanda. Lelo oya na tope, lobi ozali awa, lobi olala boye. Yango yo ozalaka ndenge nini? Modelo. Si moninga na yo leki oyo ya yo nde moto akwela biso ndako oyo. Sonia, ebongo yo. Yo mokolo nini mpenza okokwata ata bikoki oyo na yo ozala ata na kobe oyo ya yo moko olalaka modelo. Andero azalaki kobina batala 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 bata epa na pepe kala azalaki ata na ndako na ye. Mabonga ndeni nyonso mabe kaka na nzoto na ngai kofingafingafinga ngai lokola mwa moko ya moke. Boni boye ko boye bokobota nga na tina biloko bokobota nga. Tali bandi, tali bandi. Bisika wana kende olala ezalaka bisika banani awa zola zolala epai na yo ya yo ndako na yo ngai nakolala epai na yo mokolo nini? Mudelo yoka soni. Olali na ndako ya bato banda bomona ti okomi tata. Mudelo. Baninga na bakengo badondo bango na bana na bango kasi baninga na yo mpo ozala lokola bango te. Kanga na monoko. Ne grandi oyo bazobengaka na quartier. Oyo ozalaki konéglige mwana oboti. Wadondo wana ozoloba omoni ye kamaladi nanga. Hein? Po baza na ye mbula moko na wadondo wana to basala na politiki moko na ye. Soni, yoka soni. Kubanda na mbuka ti ntango tuye na yo na kisasa awa oyo nyonso generation na yo bazokenda yo kaka ozotikalaka yoka soni ata yo moko nalobi kopanzelanga milango wana te yo mutu sombango tala tala mudelo bima bima libanda. Moyibi modero moyibi soki balobi na ye kanda yango eke na kozela te libandi lokola tata kulutu na ye. Te bongo te iyenga kumeka biloko wana te oyoki kumeka kuluba biloko wana bongo ndeko ni yo yo oyo libandi libandi ya fiote ya ya mbongo ya ya pamba pamba te libandi ya ndeko na tala nalobi ni yo eh ndeko ya ngai ata moko totikala komona ezali libandi oyoki buzo bazokamata ya bandeko ni yo soki alanda koto ne yo mama ni soki bandeko na yo bana bazanga libandi baya na vi moke moto ya na libandi ya na vi ye molai na bato ya suki ya pembe yo nde yoka soni. Natinaki bino oledi oledi tokomana mpo na modero oyo nakomi ya nini oledi yango wana yo moto okomi yango lotangaka lokamata mayele kasi osali mosala na punda mpo moto akoki kotanga wa lopoto wana ngai na modero toyebi yango te mpe nani akotangela biso toyeba makambo oyo ekomi awa nini? Nga moto nayebisa tate yo akomikufila vent po kata banzela ya kalasi yo nani mode yakobakisela nga petrole. Omoni makambo yango okofinga tata na ngai mesi na yo Nzambe asunga yo ofinga tata aboti ngai odeli oyo abalisa yo. Nzoka ekamati yo mpe. Merci tata. Nani? Tata nakoyokaka mpe libala oyo. Matiti libanda. Merci na yo. Tapis rouge. Boss. Ça va? Oui, ça semble aller. J'étais j'étais avec mes collaborateurs en réunion. Et bah, sinon Kozawa, je vais quand même te voir et puis. Mentalité, boss. Ah, bon. National c'est d'abord le travail, hein, et puis le reste après. Alors, Boni, tapis rouge. Non, ça va, boss, ça va, qui mes amis? Kaka ndenge olobaki naluka architecte, nazwi Pierre Malongo aka na Lyon. Donc ye moto akosala bandako wana olobaki wana. Et puis problème na nango boss, ça fait très mal. Qu'est-ce qu'il y a encore? Bato bazokanisa neti oza na kisi ya mbongo, bato bazokanisa neti soki ndenge nini. Omoni ndako eza quand même monene, nga naza quand même motu na yo oyo na mi moni soki likambo eza po n'apporte quand même baconseil yango. Mondi boss, idée eza boye: tia mwasi na ndako, ekosala yo bien, ekolongolisa bato kolobaloba. Bato bake kovanda na exotique, biso na biso na Lyon kuna epa Sims. Mais soki ezalaki mwasi ne mami tembe, toza ya kosamba me bazolia bapondo na bango, bandunda na bango, bakotonga yo. Bon, ce n'est pas bon. Dieu est grand. Mikono Florian azalaki wana, abengi abidadi, yebisa motu na bana okosala biso plaisir, honneur ozala yo moko te, ekozala na ngambo nazalaka no pembeni. Bon, tapis rouge. Sala effort, boss, s'il vous plaît. Écoute, ça c'est rien, tu vois. Kobala c'est bien, mais omoni basi ebele bakomi kolanda mbongo. Alingi yo te, alingi nde mbongo. Alors akoya kaka mpona mbongo. Ntango obala, otya ye na ndako. Est ce que tu sais que oza beau? Merci, mais yango nde eza libala te. Libala, eloba Domitine Mankenja, apesaka nga conseil toujours. Abengaki ngambo, nayambaki telefone. Domitine Makenza alobi, mais même question, même parole. Ozozela nini mpo bala? Écoute, tapis rouge, si je suis ce que je suis aujourd'hui, eza effort ya bandeko na nga wana na baconseil na bango. Domitine Mankenja, maman ya Falon Samuzu, la grande poupée et Chanel, Robert Kassou, papa la Déborah Kassou, ça, la jolie nounours de Robert Kassou. Olivier Tabala, mon frère, mobali ya maman Monique. Trois personnes wana. Bapesanga conseil, bon, na longoli moko. Trois personnes wana. Bapesanga conseil moko, baloba na nga: zwa mbongo, zwa richesse nyonso, tia côté, luka mwasi oyo akolinga yo personnellement, mwasi oyo akolinga yo de tout son cœur, amoni mbongo te. Dadi, soki naza pressé, je veux me retrouver na mwasi moko akoya akopanza nga na yo, akopanza nga na famille na nga, akoescroquer biso tout ce qu'on a et puis elle va partir. Naza posé et t'en fais pas. Naoki conseil ya bato ebele. Je vais me trouver une femme, je vais me marier, mais Moi, je suis là. Ah, yo ozala oyaka kaka yo moko, yo moko namona kuna mwasi moko. Te boss, à propos ya bato nayebisaki wana. Ya Obosani, boss? Tapis rouge, tapis rouge, tapis rouge, isisani moko. Nalobi problème c'est quoi? Omoni boss, naza no clair. Eselaki mbongo combien? Mais osenga ngai 400 $. Oh, y a pas de problème. Natinda biloko epa papi Kikita na Lwani. Moni kosengasenga yo, boss, ezosaka même bien te. Nasaka même moi agence na ngai, nazwi mo barelation na bapapi Kikita, bantimba toko na Lwanda, ekofacilite ngai. Olingi na bandaka oyo kobetaka, kosengaka bango ba aide, boss. Moi, moi y a pas de 400 problème. 400. Il n'y a pas de problème. Tapis rouge, voilà ce qu'on va faire. Zelanga, donne-moi 10 minutes, na libéré, maintenant na bango na réunion. Et puis, tobima na yo na rencontre mo naza nango mpe ya ba collègue na nga moko bauti mpe Luanda. Natia yo en contact na bango, comme oza na besoin fongola mwa eloko, bango lokola bazala sur place. Te, nasanga moko bango te, naza na bato nanga déjà, bantimba toko, bapapi Kikita bazali. Non, nakotia yo mpe en contact na ba maître Miki na Luanda. D'accord. Mabe banono matalatala baza kuna, bakoaider yo. Ok, donne-moi 5 ou 10 minutes, na libéré bato naza na bango na réunion. D'accord, boss. Dadi Dikambala, tapis rouge. Boss. Mon ami personnel. À tout à l'heure. Yo, il faut comme un millionnaire. Mama ako aza na bato nango, elakisanga so bato mosusu. Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Nous t'acclamons. ezalaka nini poubelle ou fulu ngai nayambaka bato ya danger nde ozomona kaka kiboba bopeti bato ya misiki bakotaka yo oyebi samedi toza na rendez-vous ya danger ya janine mamu international moninga ya yasmutu très très fort peti na ngai eza nini eza mutu te ezongana na ta ata babozo mwa trop mwa dor dominique mwa baye dominique ya babozo me ezongaka mutu ndako moto ezolesaka ndenge eza bodekiti ya plastique na ncezo ezokotisa masolo kozwana beto mwa peso yo mamboka benga te nga madepo mpe na teni oyo nakomolata yo libanda semaine ya teni na kati ya climatise ebima mwa frapo tala ma ekomi ekraki na eumeli nde na mai mwa esila bien te Micho, talaka nano moto oyo bozalaka na ye ezalaka soki oza na motu olandaka mwa baexemple na ye mais ozo comprendre règle ya tante nde koma te petit nanga comprendre bafere mbala moko longola yango baplan longola yango yoka sobo mipesino mpe sokuna basi moto aproteja wana pesino yoka nokuna bamomi nde oke nango wapi oke nango wapi oke nango wapi ntango nakata kodi na kotisa tu na kodi ozwa vrai kombo ndoyi na yo mishokoto fiama omonaka te ndenge abetaka teni mais yo ozo comprendre te quartier baokango nga likolo lataka fort elamba yango ebembe sikoyo bongama tobeta na tour oncle propre ya badavid mputu nef yana jean baptiste kakuta donc fo tomona ye amotive mpe su mwa bateni banini yoyo moloba tobima tata okoma kuna yoka na porte ta na porte entre entre s'il te plaît eza ya kofungama te Feza- wana feza amida zenabu fi ya catalogue privé wana kaka obaka na 12 ese soki ye peti yebisa ye keno via fache mado oza comprendre De Londres. Flo Bonjour. Ye moko. nde Kayo. toujours tendance yo obetaki nord to nde Yo yebi. oyebi namoni ntango okoti choco frompa mirbolan tantane Mais yo na toza bulolo wa bien. rita zangula japonaise Oh, ngabe ya aye solo. bombe bombe te yo vanda vanda yaya Ah, merci. oyo yango na bato na ngai ya honneur Eh. tozomona bato bayaka omoni courant esali rechute Bino bela ndenge mona biso. ah yeah. mais on se retrouve facile hein? Facilement. Kutu biso bayebi yo. eh. oh nga na Kutu na sila kutu juste la kona tunika nazokepa de Londres. Ah, na bala mike kuna te. tendance te me nga na misiki te epuis eloko esali keno baremarke nga facile petit oyo aa néglige na quartier lenkaka lekaka leka sikoyo nga na reki micho bozo ere na reki moto ayebisi nga masa na nga pablo fashion ayebisi nga no non yaya mo ndenge yo obetaka teni fo balisa yango na petit oyo azala pembeni olamusa bafere yango mo ndenge naza ba néglige na mth oyo excuse nga ta mosusu nayebi so na miso mais Ok. lo mosusu okobeta nga miso bato nga aza néglige te leta bato babima ntongo moto moto akezwa mapa ne mosu akezwa ekolama yake te nga nganda fo ekotisi jamais akobima jololo mponga micho bozo komanda lotoko misisa milanga koka lotoko leta laka baye tala ma complate tala miso oyo aza mopaya moni aza mpe moto ya balabala te zwa ye ndenge ozwaka bamariam taki oyo mwasi ya jano petit frère propre ya koko taki ingénieur zwa ye ndenge wana doko omoni mopaya te soki babimisi yo libanda esopa yo Ozalaka boye na ye. peti na ngai komprenaka ye koleka nga azali lelo ndo ndeni ndeni bacousin na yo bazala na nini ko bomona na su te bayaka te famille bango Mais bauta koya nde bazongi ya solo bayaki nzela mona mariam taki eleka ingénieur koko Ah. ozomona barayon Yango naomona ko bacouleur ya mystique nga so omoni forme ekoti seke bato bayaki nani fifi bango obike fifi bango wana azalaka camarade na ngai ye Ouais, mais sikoyo akoma so aye ozobwakisa bwakisa ngai ovandi kaka na ye ozwizwi baplan nga otikanga tokoma tokoma distance bayaki Ezala vite te fait lelo. baya kosala mwa biloko na bango mo bayebisi nga mpe meme pas epuis ere to bango bayaki nga nao nao tomononaki te aleka tanti excuse eza motu verité eza te oboma likambo ya moto ya motema akoba mwa hypocrite omama mwasi so apesa bamibale aza bilobela to te fosami charisme tunelana olingo bani sikoyo nga aza bilobela pwa mama jamais ko avanda na garçon Oloba ofunga minu. Kanga nanu, kanga tala. Toke tovanda na point na miso oyo bato na nga tozala na mwa ba réserve akoloba oyo motu. Te kasi nga nabetaki mwa tour na ponton, nabetaki mwa tour na ponton, nabeti mwa tour na lushere, nazongi na récupéré ba affaire. Obike eloko etikali mpena meta nakobeta meta nasi mokolo yango okende mokala l'hôpital obi bata bana mike bazalaka bempoli koke mpo tesa meta eleki ya solo mami nazoyeba te eloko nini na mama botisa meta manke mama biso ozomona yango normal kisongisongi neti ya koloka te ngai ngai nakomi mona soki ekomi kindoki mpo se mwa moke lokola ye ozomanke bamikolo ozorespecte bango te foza ndoki ezalaka te oyebi ke mwana meko neti kindoki mama bato auta poto mama bibi swami mama na chloe auta poto ya kinshasa oyebi katonga ye epusa si yango banda osolola bien mais aya kobeta rapport mwana mimi na songi songi nayebi kamankaka ne bato mais azalaka nde songi songi te andi eloko ezoboma natonga ngai yaya na ngai nayebisanga te abomba na ye mposa aza ndeko na yo akoyebiso te ayebisa nde ngai yo akoyebiso nde mibala mama baya awa ye meta akende komanke bango ayebi te kazomanke so amanke bango eza koya manke bapapa na ye ngai nakobeta epuis kamobane ka serge wana kaza loketo lokola ndeke serge wana meka koya awa serge wana meka koya awa nalobi nini nalobi nini ayokela na nini te loba oyo nga nalobi oyo oyoki nalobi nini ndenge na baproblème te oza mokolo mipesa respect yo mo bofandi soki okoma na nga tala saka naka na lia nga te meta pardon nga na double face biso mpe nakochange bino face tika na yo tika na yo yo Mami yo yebisaki mama Rose mwasi ya papa Gilbert Ndongala. Hein? Nakende kuna kozwa mbongo na biloko na batindi yanga na agence na bango FMI. Nakende olobela oyo te kuna. Naloba makambo na bino te bokota mpe makambo na nalingi na nga te. Nalingi te. Ta meta. Meta biso na okeba na mama. Mama moto aboti moto abimisi na mokili. Na biso keba soki omeki mbala oko soki Sonia maliki no Sonia azotika yo ngai na kobeta yo. Yo soki Sonia osala nga nini? Na yo na Sonia ko oyo ya ndako na bino te. tika moto soko nayesa mama benga oyo ndako na yo ya mama na nga yeka ya mama biso mama na bino wapi so aze mama ya mami pardon zela longa impoli okolamba ngo okolamba soki olambi yango telele oyebi okolamba ngo Bonjour, Bada. Ça va Makele nini boye Pas de dire que meta, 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 Non, oui, non, on eh, est sois ma calme, sois calme, sois calme. Bonjour. Bonjour, papa. ntango bomoni papa akoti fo tranquillité kota motu na ye na ye boyebi ye te Mami boni. Zwa kimia te. Okowelisa bongo te. Zwa kimia te. Bada di fanda. Mami nzokisa. Eh! Oh, mais ça bafia kisasa eh? Misunga. Eh! Bino bolingaka kaka bino. Kaka biso nini yango? Kamata papa biso. Meta bien, ma fille. Meta fufu. Meta, ah, c'est bon. Meta. Kosila yango na moto. Viens bébé, viens. ozala na attitude oyo te pourquoi komikandaka viens bébé viens. Viens s'il te plaît. Poli. ozalaka na attitude oyo te pourquoi komikandaka asali oyo azonga ndenge kuna kelamba biso fufu pa dadi s'il te plaît elamba fufu yo nga na otinda ozobude omoni mwana balabala mpenza mama e mama tonda pa dadi fandaka nabenga mama mami luka mo eloko moko tya nana luka na eloko moko tya ko kende kuna boyokisaka bato soni c'est toujours comme ça ah naka moto ya mbongo awa moto ya mbongo oui c'est comme ça ici boss c'est moi Boss Daddy. Dis, bozozela nini na mesa Mami zela nga na nani kuna sina papa. Non, non, c'est pas Mami ça. nini? Bébé. Mon frère, voilà mon épouse. Ah, madame, ça va Top. Pada di gunini. Kizo no mama kiti. Papa fungola poto natia biekomi problème sose moko teleki lolemo nonelengi ya koshipe. Natala natala nanu moto natika bapine mais soki leki na yo petit tiers no propre Joël Mukoko abengi na téléphone natika na bi non naza na ebakata vimba bi non je vais rappeler pour que je cause avec ma grande sœur. Wana petite sœur na ngai. Oui, je sais. Oyebi yango. So na ngai na waya. Ok, chérie. J'arrive bébé. Sikoyo voiture azali. Bo voiture. Ngai. Maman, na mina ozoka kolo voiture, na osala voiture, na kolo voiture, minute ake wapi? Oui. Okangela nga. Na na kolo voiture mobali na minute ake wapi? Oui. Mobali wa nga. A mobali na yo. Naluki mpe namoni te mama. Okoluka no mobali mosusu te. Alors c'est sa fille, hein? Oui, ouais. C'est ma fille. Nayebi soki nakolisa Ma première fille. mwana liboso na botani. Ma première force. Elle est jolie. Nde camarade intime. Mami, zwa masanga yaka nango ye mai oyebi bakuna biloko omelaka boza deja bata domaine wana aza Camarade na famille, hein. camarade ya ma fille. Camarade na ngai. Ma fille, ça va? Yango nayaka koyede nga na mosala mpo nalinga. Mama ngai akendaka na cuisine kolamba. Mais ta fille, elle est jolie, hein? Olobi? Ta fille, elle est jolie. Yoza boss. Yoza boss. Oh, ça, yo basanga ye. Comment ça? Oh, tika mama sala. Boni ozalaka impoli boye. Oh, boni boye ko. Lukati ye bouchon. Mopaya te. Boss. Boss abaka amela mai. Tala. Omoni oyo osenga kokutana Yaka na tie bouchon. Omona président ya mboka oyo. Nga namonaka président. Mama, Naka ah, bata. daddy. Lelo na na choix te fona. Luka nanu mai. Mai eza te mama. Eh, Mais kende kosomba te so na congélateur eza te kende kosomba. Mais leya mpe tosalaka biso mibale sikoyo kaka ngai momu nasala. Kima mbangu tosomba mai. Oui, papa. Yo oyebaka Leya mpo Leya azokoka mosala te. Kima mbangu te ma Yaka yaka. Oui, papa. Somba. So aliaka aliaka ntaba te. Meme. Boss. Di mai, mai, zet. Mai, tala. Bien, bien, bien. Daddy, daddy. Oh, bon. Non. Petit ndi yo te mwa mwasi. Nabi, hein, je dis ceci, j'ai comme l'impression que Bazan a difficulté à retrouver Maï. Le temps que Bassi s'avère, comme ça, on cherche un endroit où ils sont un peu plus calme qu'ici. Là, on peut Merci. retrouver notre Maï. À nous deux? Non, on est à quatre, nous. Te cinq papa na ngai toza Donc, cinq. elle est là. Bayebi yo te nkende na ndako lamba fufu te eza. Ona otikala. Mama nalatela Ça va. Kende s'échanger c'est cher. Tala. Oh, mami. Eh, zongisa, kotisa Tu es biloko. devenue méchante, hein, maman. Yo yo mama leboka soni te. Ozi mpo oloba na ngai. Yo mama mobimba lokola kolinga na minute. Ana âge ya minute yo. Yo obota minute yo mama. Naboti Eh? yo. Ti mama tala. Naboti minute. Mama bima, kita na voiture. Kita na Ah bon? voiture. Kita na voiture mama. Boni boye, likambo nini? Onyaloka ye. Eh? Ongolokela ngai. Boni boye bino ba mama. Wana courage. Yo ka soni te mama o. Soki Yo mama olobi mama nga- okoka soni te. soki yo Mama olobi bima nga kita. nazali mo- Kita. naza mama Eh. namoni place nabota miniti te Na âge oyo. mpo mokolo babotaka Obota yo minute te, kozala kaka na mama minute babotaka te. miniti Eh, mama. nga namema miniti te Mama, maternité boni boye, babotaka matama ekomi ye kokweya. Matama ekomi kokweya, olika mama nini? matama Eh, mama. ekoyi te naza Eh, nano elongo komosala ba ride. naza Lika na nini, mwa mama? moke Luka ba âge mama te, mama o. na miniti Oyo mwa moke te, mama oza mokolo. Luka ba niveau na yo, mama. Boni boye, mama. So tosangani Boni na boye, mama. minute. Tikela nga Tobota minute. mwana. Mama, yoka te. Mama, Wasala yoka te. oza Nayoka na yo, mwa mama. moke. Nayoka yo na sango. Ah, oyoka nga Ntango na ba ngai ye. minute, eh, aza eloko ya nzoto na ngai. Une partie de moi. Oyoki, mama. Okotikela nga minute na yebi biso. Yo nde Boni boye. otika. Otika ye, mama. Boni yo boye nde ko, mama. okotika miniti Eh, boni ozanga soni boye, mama. kobenga nga mama te Obenga benga nga soni jeune te. fille parce que Mona biso mama na mpaka, yo mama. toata Oza kobasalela, mama. biso na yo toa génération Mama akoza génération moko te, mama. Eh, Oyebi mama, mama, omitala mama, boboya te. kokola. Omitala Oza na te. mama boboya kokola. omitala te Mama boni. mama moi eza Likambo nini, mama? makasi. Moi makasi na voiture ya mobali. Zala posé. Eh, na voiture ya mobali. Minute ya mobali wanga. Akota mobali tu mama yoka Nabetelaka etolo te, Mama nabetelaka yoka soni to na balabala te mokongo. mama. Nayoka Oyo soni bato te. Eh, mama. Mpo mobali wana eloko Mama asalaka nanga nga bilenge oyo nayoka epa minute. Donc, Alors oyoki nakoki soni te. koperdre minute te. Yo Alors, nde sikoyo luka nde mobali rassuré, na mama, yo. oza okiti. Eh? Comprendre. Bakisi Luka. boke ezwa basasa okiti. Non, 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 Nde naza- soki olingi na mobali. Olakela mobali. Oluka minute. Osamelaka Eh mama. nde. Mon amour. Wana osali nini? Mon amour. Osali nini? Mwana mwana obenga ye nani? Mama sala na Bébé. Soma mama. Bébé. Yoka soni minute. Bébé. Minute. Mama boni ba fanti boye koma. Wana mposa Tika ye. Boni boye koma. Nabunda, Boni eh. boye. Deux minutes. Mon amour. Minute boni boye komi. Soki komi. Eh. Nazela nini? Mama likambo nini na mobali? Mama likambo nini? Mama. Eh mama, likambo nini? Oza Naosala yoka sika yo mama. mapasa pamba. Wana Nazela nini? Minute olingi osala nini? Ya, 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 tobunda te. Boni boye koma. Minute okomi nini? Osanga nini? Osanga nini? Minute boni boye osanga nini? Osanga nini? Minute owanga na kiti. Eh? Mokolo atuni yo na ndako. Du matin au soir, minute oyo towanga na kiti. Osiliki elingi okende. Eh minute, osikoni. Oyo na omona niyebisanga. Mon amour, mon Owanga na biso otomoti lokola likambo mosusu. Ko wana mona Osali carburant na ye fela asala bacourse oyo eza te. Wana nani? Minute bacourse, okomi taxi Wana nani? Nga moto ya bacourse. Deux minutes. Nga moto ya bacourse. Te yebisa nga. Nalonge mwasi na yo. Mon amour na yo. Mon cœur na yo. Nakoyi moto ya bacourse. Ah, deux Minute minutes. lobaka na, minute lobaka, minute lobaka. Asali carburant na ye Ngai oyo. Minute na otomoka bacourse nini okomi taxi man. Ngai. Yo okomi taxi man. Ngai. Otiaki course epa nani? Boni boye koma. Likambo nini? Na comprendre na nini? Nga na comprendre na nini? Nga nakoki kocomprendre yo te. Pourquoi yo koki comprendre nga te? Hein, deux minutes. Tala. Biloko komeka kosala yango te. Kosala yango epa na nga te. Nayebi so kosala yango epa Mama na likambo nini nga yo mama? te. Nayebi so kosala yango epa na nga te. Ebakata olingo comprendre te Na po comprendre yo te. Oyebi ko yo owanga na mwana oyo. Olobi ke aza Mama, petite comprendre, sœur na otika yo. te. Abi Yo loba comprendre te. te, mama. Aza petite sœur no te. Te yebisa nga. Deux minutes na na temps kodiscute te. Okota. Te na oyebisa okota. Hein? Te, ah, obengisi nga koto mposa nga baventure. Te, obengisi nga koto mposa nga baventure. Te na oyebisa yo. Obengisi nga koto mposa baventure. Wani. Ok te. Wani nini olingi osala? Tolingi osala nini? Mpo na otala na miso de mino. Mpo na otala na miso. Te na otala na miso olingi osakana na nga. Nga nde naza nakoki kobota yo. Yango mama To likambo nakoki kobota tata na yo. Mama boni boye. Hein? Te yebisa Yo nga. mosala décider Te ata yebisa nga. Nako na limite. Hein? Moto okota aza te. Nayebi so moto okota aza te de minute. Mama boni boye. Nala tina Obenga moko. mwa tikila mobali na Nala mama. tina Wana moko. mama tika mobali mwana moke likambo nini mama? Oza blouson. Eh, boni boye mama. Boni boye. Mama likambo nini? Coupe. Ebakata! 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 Ebakata laisse tomber! Ebakata laisse tomber! Ebakata laisse tomber! Laisse tomber Ebakata! Leloko. Okoboma nga te. Nakolesi te. Ebakata! Non, trop c'est trop. Hein? Nana kondima makambo boye te. Oh, nakoboma mutu nakoyebisa bino. Nakobare mutu. Eh! Moto akozwaka babiloko na bino nde bopesaka kozwaka babiloko na bino. ah. Soki bokomi otouche ti 650 francs na ngai. Eh! Modero. Boni boye ko na place yango biye na baclostra. Modero. Moyibi yango ya nini yango? Oh! Mais il y a quoi Pourquoi ozo- Non, bon Mais Trop il y a c'est quoi trop 653 na ngai. Na place yango na bacostra awa awa. Non, mais c'est pour un 650 balles que tu aboies comme un chien comme ça, papa. Yo, yo, Non, t'as- tika, ah, mets-toi. non, non, chose, alors, Mets-toi, voilà. mets-toi, mets-toi d'abord. Naza masolo bien pour intéresser. Mets-toi, arrête de crier comme ça. Cette fois ici, la MC Bino. Bozela. Non, Modero, mets-toi. Nakokata bino. Na bano chacha bino misapi na misu. Bon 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 comprendre que la esprit mabe. Bozela. Mets-toi, papa, mets-toi. Eh! Bolobelanga nini na ndako oyo? Bino bato bakoka kopanza. Modero, attends, napesa yo. Nga napanzi balare na bobola bino bapanzi balare. Ah bon? Excusez méchant. Non, je comprends. Nazwa biloko batika batyomola mama ya mona za papier nazwa yango. Non, je comprends. L'homme a, l'homme a ses réactions. Hein, donc, ça va, il n'y a pas de problème. Mais sauf que naza na biloko moko, batindelaki nga babilamba na bachaussure moko, bapointure wana ezwi nga malamu te. Je sais pas, chose combien olataka. Ekokanga bo. Koka yo, hein? Ok, comme ça, on va voir ça le soir. Nga na polyvalent lokolo. Bonjour. Modero, suis-moi. Oh. Zela non. Wana nani? C'est qui? Zela. Yaka nanu boye libanda ko yaka nanu boye eh? Na ndako moto aza te. Oh. Oh. Ah, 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 ah. Ata bato bautaka conférence. S'il te plaît. Na azotuna nga soki naza na seki. Aza nani? Mais moto ozomona moto. Na kati ya ndako na nga moto azotuna nga kaka bongo siki. Ah bon? Karamba, c'est chez toi ici. Oui. Modero, mais c'est qui? Ils sont où? Ici, chez, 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 chez toi. Et ça, chez Bango te, chez Bino Mbale te. Ici, chez, chez toi. Eh, Modero, s'il te plaît, koloba biloko ya papa olobaka te. Papa, oza nani? Modero, hein? Mais il est tombé du firmament ou comment il me pose des questions bizarres, papa Ozanani? Mais il est qui? Par rapport à qui? Par rapport à quoi il me pose cette question? Qui es-tu à ton égard? En plus, il est plus que toi. En plus, à ton égard. Toloba lingala. Oui, tu vois, toloba lingala. Papa, s'il te plaît. Jeune homme, Ah Ozana. bon? Deuxième fois tu me touches, papa. Mais Ozana. Mais Oza audacieux. Oza nani batimba yo te. Mais il est qui? Oza nani yo? Mais expliquez. Yo ozo chance komona bwama yo. Yo ozo chance komona moto akufaki babidiembikaki singa. Ozo chance komona ye. Basi moto oza nani? Comment na Obama par rapport ya Kazako là? Ne me touche pas s'il te plaît. Yo nde oza na droit ya kotouche nga te. Oza ta na droit moko te. Parce que eza ndako na ngai. Oyo droit kosima nga te. Ngai nde naza na droit kotuna yo. Oza nani? Nakuti yo na kati ya ndako na ngai. Oyo na droit koloba te. Yo faut se présenter. Obino vie na ye kotala soki intel. Je ne sais pas soki Moi, nabenga yo vieux. Mais c'est Par clair. rapport à quoi? Yo pe Il y a yebisa kaka veston soki olati koloba ou nani. eza nini? Non, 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 attends. Yo Ça lingo saute aux yeux critiquer que non, ngai. non, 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 Yo non. lingo critiquer Monsieur, ngai. ça Na saute kati ya aux yeux ndako que na non, tu as marché toute la journée à pied. Ce n'est pas ton Non, non. problème. Dis-moi, Ce na n'est pas ton Non, non, non. problème. Eza problème ngai. Nasunga yo ata na transport otambola na Kinshasa. Mais je Faut veux pas savoir. otushaka bato Avant baza na niveau nasola na na yo. yo, faut na ye Conférencier, bozana. papa. Yo opesa conférencier. Avant nasola no, naloba loba, na ye bozana. Monsieur, tu n'es pas de mon niveau. Okomi même pas na talon. Na nini? Alors, ayez tous tes apaisements. Na nini? Vanda, Zela, moto, oza kozela. Alors, ne t'occupe Moi, pas je de moi, suis je ne suis le pas de ton mari niveau. de Top. Moi, tu sais que tu as mis la Ligue des Champions. Et toi? Ah bon, les choses ont changé maintenant. décision la Top, même au ont changé. moment où on a battu le rôle, là, mais c'est bizarre. Ma, C'est que ouais, les hommes t'allient pas, moi. Ozo mi monete, soki soki tala tala lo tali, faut arrêter. Top alula na nini? Non, Je ne sais pas papa, pourquoi. Papa, non, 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 c'est que moi j'ai compris. Tu n'as pas un coup d'œil aux hommes, on a tous comprendre. Sinon, on va comprendre valeur. Yo no, quel valet? Hein? Ozwi mwa pantalon qui te dit pas, moi fâché. Adia adia. Tala bato biso Papa, pa pa pa. na osunga yo. Non, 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 non. Non, non, non. Mbongo napesaka mwasi na nga eza ya niveau na yo te. Kende kotelengana. Telengana na biloko na biloko pamba pamba. Na mwa chemise oyo. C'est quoi ça? Ah Ozwi bon? mwa taille basse. Non, non, attends. Tosoki attends. ngolo bani. Pona koma. Non, non, attends. Tu sais, hein, moi, si je vais chaucher là, c'est pas ce que toi tu as chaussé. Voilà. Et puis, je te dirais, Petit. je ne Toza porte na pas. âge Non, moko non, non, te, attends. petit. Toza na âge Nalataka moko te. bacostard oyo Nga olati. nazali mobali ya top. Je ne sais Non, pas s'il vous tu plaît, es qui. je- Tu crois que Ah bon? ozwi mwa basket olati nga rosu nakolata boye te. Nga jamais naye pa mwana mwasi mwa sapato ya rouge on dirait nganga moko boye. Attention, mamaku ngudi yaku. Papa, suis-moi à la maison. Mais mutu ayebi basket te. Basket oyo C'est-à-dire, kokaza ça, chaussure lelo, alati. hein? Mais Yo, c'est un yo, villageois. yo, yo, Hein? yo, yo, Ta yo, sœur, hein? yo, Non, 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 ta sœur n'a pas de choix. Ce qu'a commis qu'on fait discuter nga na batu ya genre oyo, même pas de mon niveau, je regrette. Ça c'est un gigolo, ça saute aux yeux puisque ça c'est pas sa maison. Il veut griller ici n'importe quoi. Mais qu'est-ce qui te fait marrer là? Ne madilo azoyemba ngai. Ne madilo azoyemba ngai. Yo bayemba oyo na nani? Na âge na ngai, Papa. frère Gola azwi ta na ye, Papa, Nsusuki moi, Tomina, nga nalobaka Dadidi na Kamala, ba Tapi Rouge. action. Yo bayemba yo wapi? Oyemba nini na Kinshasa Il oyo? faut pas avoir Ntango une moto grande akwasi gueule, oyo nyamba. n'importe quoi. Malheureux. Papa, Maman. tu as une grosse gueule pour rien. Hein? Oya koperdre na Ah maison bon? na yo so gagnaki. Donc, venir chez vous ici, c'est pour se faire ridiculiser. Tu vois comment bozo, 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 bozo confronter nga na bango? C'est bizarre, hein? Azali na yo script. Aza mpe bien, azosala ne mpe bien. Asala ne mpe bien. Nga mpe nasepela nanga. Mais boye, ah, babiloko ya papa oyo bolanda babiloko ya papa oyo ezanga ntina na Mama, sikoyo ekomi nde sikoyo rancune. Rancune na nini? Natunaki te. Rancune na nini? Omoni biloko yango wana bato bakobomanaka banini. Ah, kasi. Rancune na Oyebi nini? ke jour ya Leki ya moto boni. Bien boni. Bayaya moto. Otikali garcia boye ndeni. Tozobima. Boni. Tozobima kasi. Obima so ndeni nga na ye na masomo tosoya yaya. Po masolo yango kobenga nga te Sonia. Yaya. Eza bebe na kati ya berceau te. Il faut kobenga nga oprévenir nga mpo oyebi nga avanda na ndako te nga na nga moto ya bajenda na nga. Sikoyo nga navanda. Batelefone mpe se ebima Tala, boleki yaya. nango okoki mpe kobenga yaya te mpo biso nde toza tozala bato ata Na calcule heure na ye heure oyo nakokuta bino na Eh, ndako. calcul na yo ya calcul te. Il faut benga. Tovanda, bopesa so bakiti tovanda. Bon, Oza mopaya te kee na nsima kuna ozwa bakiti. Ça va? Nga nakomi nanga kasi Ok, mpo namoni bona bino na biso na bino ya famille mais bobosana te nga mpe naza moto ya famille bakopine nga nakeyitaka bebe na ngai de minute wa ngai motema wa nga aozela biso kuna oyebi yango. Nakendaka na bamakanisi mama, naza mutu kofinga ntango nyonso. Navandaki nakanisi ngai bi te navandisa mama aboti ngai, ye nde moto acomprendre ngai. Yango mama, liboso na ngai naswala na yo, nsima yo swala na papa. Nakoli, naza papa nde naza. Moye wapi? Baninga na ngai mosusu baza na bana, bana bakola, basilisa kutu baklasse. Yango nayaki, nalingaki botinda ngai na poto, mais na nakokanisaka na osalaka 2 mois so nazongi, bozweli nga mosala ata na banque, na banque na botienga ata bolukeli nga ata neti nazala ata chef de bureau na longwe, et puis nake nanga kovanda na poto. Yango nalingaki oyesola na papa mpo bosalela nga oyo eza baprojet na nga. Ba ba Baprojet de vie. Modero, Etanke ya fa mama. Nani aloka yo? Hmm? Nani aloka yo? Hmm? Kotia mu te nakotuna yo. Nani abebisa yo na vie? Mama, wana bino bato bokoyeba ti mama. Yo osimba kisi te na vie na yo. Hmm? Yo, Mama. Ngai na age oyo ngai eyenga na ya nango. Nabanda koluka mbongo ya kotinda Modero na poto. Tosudiata ndenge aya wana tata na bino na mwa bitekateka na ye atekaka mwa batumbaku atinda Modero na poto. Loba kaka toteka mboka yango toya nango na, na, na ndako yango toya nango na mboka kuna totinda yo na poto. Yo ya na soni te yo. Nga nakanisi yo kovandisa nga makambo ya bamalonga. Yo ovandisa nga nga natinda yo na poto. Eh Modero yo. Mama, oganga nini? Hein? Oza na Jean René Ewanga kuna na poto. Okoyebisa ye te abenga ata ngai. Soki mpe koteka ndako, boteki mpe ata oyo bino botikali na kotelenga na tinga nakendaka nalukaka so nazwi nakeka kosala chauffage so nazwi natindi. Modero tala ngai. Tala ngai Modero yo, tala ngai na miso. Za René Ewango wana okoloba bana wana ya ye. Yo mwana na ye. Lopango oyo okoloba toteka. Yo moto osombaki yango to toya ba locataire na kati ya lopango oyo. Hein? Yo ozalaka yo yo basala yo ndenge nini yo penza yo tata oyo penza ngbangola na tata lokola yo be libandi. Hein? Libandi na yo ekoki kosala yo te bato na libandi bazalaka bato na sagesse. Nani wana akoti na makelele na? Tata na bino. Oh, Léa! Aïe, aïe, aïe! Eza moto e! Moninga ya Léa mamie! Kokoboni! Ya mode! Na congélateur nde nalingaka te bakoko na ngai Koko toyebi ke ya dépense toyebi. Mimelela mimelela. Ya monene eza te, koyango ya minene eza te. Midingi yango oyo ma ezwa midingi. Basikre kwa nini yango? Akweyisi ngai nzambe nga nalingaka depense te. Toyebi kolingaka depense te. Ofanda te makopi. Koko toyebi kolingaka depense te. Soni akosilika. Koko tozoyeba kolingaka depense te. Yango bouti oyo balobeki boye. Bouti oyo boye. Yo kuya monene kasi omemisi nga ngambo te tata. Ya modenga mo lokoso. Ya monene ezalaki yo ozobisa nga ya monene eza te. Makopi epa bino te ya mela. Makopi nyonso waka na lokoso partout. Fungola biso nanu awa. Yango na mémoire mobali. Bouti matanga. Bouti matanga. Te touti bitambo ya tambola kaka te bana poto tema baye ebele. Basopani ye. Mama eh ambiance ebongaka. Bato nyonso bazomela po esala bien. Ya modoki apa. Nazwa pe moko. Zoko noko na ngai. Mama koko tika na ofuta. Koko. Koko. Nga natami kala na yo awa. Nasala nini Koko na biso ngai? bakamati na mpo nyonso. Na ofutela etika ya zona ofutela. Na ngana opia ye. Na ofutela ye koko. Oyo kosala ya depense te leya. Olingi likasa vert. Akofuta. Likasa vert olingi te. Akofuta. Tika ya zona. Akofuta. Noko za oyo ya monene wana. Koko. Koko toza na fond, tozobata poto tofuta. Wana fond obanga nini? Modelo ya modelo. Camarade Milko Sarkozy aza. Ba- Milko Sarkozy. Milko Sarkozy. Aza o. Aza o. Ouais. Mama eh. Nakomona ndenge nini ko? Tabu fata oya lobi yo isiko sololaka wa camarade bokoli na ye te. Alota pene pantalon. Zela, zela, Te, zela. te, te. Yo ya piyo modelo. Koko mambongo, mambongo. Mambongo. Te, te, mambongo. Likasa vert ezali. Anne-Marie mabanda baa na mabele balandu net baa na mabele bopesa bambongo ba Anne Marie. Tokopesa. Pasa na nga nalingaka yo nazwa. Yokana, yokana, la duchesse. Bimisa mwa 20 wana topesa koko asomba ta. Oyo oza mabongo makasi boye to la duchesse. Nakopesa. Topesa koko asomba ya sa kolia. Bakabela biso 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 60 ya. Yo mpe bimisa 20 na oboni boye koleya. Koko egresi ya makaya. Ambiance ebongaka boye. Mama eh. Mama, yo ozwa te. Pesa ngai tano na koti ya leya. Mwana mobali oyo na ye na leya. Baloba boye ndenge nini susu Aya mwana mobali aya na mandefu. Fongola te. Mobali na yo. Ofute ofute te Elo po. monte non fute Masasi na désordre. Comme on a tiré la 3 ans fois kende. Makopine yani nango bilobela pe. Tika bana basepela. Tika bana basabwe. La richesse mokonzi. Kongo. Ah mokonzi. Baba mayele. Wana place azalaka makambo. Comment tu te la bien? C'est mon air, on dit que ça fait. En tout cas, oza na Se retrouver. Ezalaka boye. Aya mobali na yo. Honora. Oza kitoko na odora. Odora. Oza kitoko na odora. Odora. Oza kitoko na odora. Nga moto ya bajenda nga bana nga viva na jenda Bagenda mpo sokomi mokolo te yaya. kasi naboti kongo ti Tikela biso baleki wana bagenda yo obotamaka boye yebisanga yo obotamaka boye bebe yo bebe Biso toza na baleki. kende bana na berceau mela mabele te Eh, eh, ya topanga ya makasi boye ndeni. bazala soki olobi na moto mokolo ezalaka défaut passage obligé kimango tondima ngwenisinga Ya ezalaka nini yango? nazoka bino yaya Ya ezalaka nini? Bakumbisako te. bonjour ma fille ça va bébé Bonjour, bonjour. Mon copine. Oui. Je le te, tika na se. Sanu, tokopita. tala nsima wana kiti ezali nazoyoka te nani Oyo namonaka ezalaka bafini. olinga komona nini Yeye na Oza age na yo film. okolata kolan te. Mama eh. Sonia, pardon. Okolata kolan te na age eza nini? yango sonia nalobi e nalinga no nayeba nalata kola te mpo nga nani Nde nayela nayeli nde bino nyonso na baleya. Eh? Maleki. Maleki nini? Leya. Na nzoto no bokolata liputa na libaya te. Eh, biloko olati eza nini? Toza nzoto moko te na mibimbo oza nzoto minene. Eh, ata mo yaya. Yo olati kola. Nani le alati kolan. Nzoto na nga mpenza lokola elati kolan boye. Nzoto na nga sikoyo esali yo nini? Esali yo nini mama leki na ngai? Nzoto nalembi par rapport nazoyoka parci parle leki mpo na bino bosi bosambwe na quartier oyo mobimba. Keba. Eh, yaya okina biso sonia keba ozofungolela ye monoko wana mpona koloba oza meme pas na audace kanga to mpo na bokoli yo eh? Kanga to mpo na zio machombe na, ma, na mama ye mo mama azoyeba ata kosala na yo nini ngai na zio na bokoli yo na koti yo na couveuse lelo ozwi courage ya kofungola monoko na yo ngai natindako ya mboloko eh? Naa na boloko ngai aza boloko sonia ngai naza na boloko yebisa nga nalata kola ntele mundele azosala yango na usine na ye kuna nakende kokanga ye sala kaka mpo na bamboloko kosala mpo na banjoko te loba na ngai nakende ba rendez-vous na nga te oyo batindeli nga mbongo nakende kozwa mpo na yo na bato yango bayaka kopesa yo barapport bato ya quartier totongaka biso mpo toleki bino na kitoko toza na nzoto ozomona nga te Era mabe. Baby mwana apesaka nga kanda. Mwana nga na boko la fungola mbanga na tolo bamba. Maleki botema bakiti bato bapaya. Mama chapati outi toyebi te. Eh? Na bien. Ya malembe. Mais telema na motema papa. Yosoka kuna conseil bapesi. Oh mais telema bato bapaya bafanda ko fleur nini yango. Babengo mpe nani fleur. Mabote opesa bani te te. Na bien. Papa yaka. Boke. Te pas président. Mais botema na Ozala makambo. Maleki botelema te nzoto biloko nini yango. Prenez place. Vanda. Ma fille, nde eza boye namoni lelo nalobaka kaka mais lelo namoni président de la république apesi nga bote nakangi foto tiaka Ah, mon frère, merci. Mais telema mais telema te Ah, Top topesa président mbote moto amemi ngai ye bovanda na okimia fo bozalaka bozalaka meme na discipline s'il vous plaît na expliquer nanu ah top na osilika non bozalaka meme gentil na ememi bos aza awa bozoyokisa nga soni yo somona nga bana bana oya osomona alati boye bozomona moto alati teni de ville baotomona mokonzi bozo koderange papa sonia ça va oh naotomona ça va ça va ma fille bokomela nini comme d'habitude s'il te plaît chérie navana soka bapaya nanga s'il te plaît Sonia. Boss, on peut, on peut déplacer avec l'air. Non, mais attends, mais celle-là, on dirait qu'elle est stressée. On dirait Azana on dirait Azama. Ouais, Pembo. L'air assusté. L'air assusté. Non, la moni, on dirait Aza stressée. Est-ce qu'elle a sur la même, ok Tranquille. nayebi nde nakosala kosekete te je suis là viens chéri nazoya nasizana na boss mpo namoni un peu de désordre ici On arrive, hein Hein? nazoya Très impoli, très impoli, trop même. bateni ozolata ozolakisa kwa moins sérieuse na vie yo mpo ozomonana oza na wa mwana moke te mpo omitondisi nga mwana moke bebe lebanda kolela ngenge bazwa libele bapia yo te bino mibale modele moko te babote na nga eza mwa bia yo babebe babebe tomona tona bakati ya baberceau babebe ti boya fioto fioto bofunga sonia yaka lisumu mokolo mosusu oregrete modero azali mokolo modero seka aza te ye na yo omona aza sonia viens sonia s'il te plaît viens oza gentil c'est pourquoi chérie viens bébé sonia yaka toso na nzela na nga nakende ma nadefelaki yo baplante oyo epa fia na rose obwaki yango nadefelaki epa fia na rose adefisa yango babiloko turo oyo moko ofuta baningo na yo natina kozwa te zongo okei nango ayo vanda na yo kutu noir noir le roi le jour enterrement boss sonia yaka ko telema fleur viens sola moke na boss yo yo tosola nga na ça va pourquoi oza stressé boye ah papa. Nga nanga bien mama mwana oyo toyokana komi nakutani nango na kati ya nde epesi nga mwa liboma moke mais ça va. Mais dernièrement j'étais là, nayaki awa mais nakutaki yo te, j'avais vu tout le monde sauf yo. Ozalaka awa te? Na ndo ovandaka mais si nazwa ndako na nga na lua. Ndako yo moko? Nga na camarade na nga. Non mais c'est pas c'est pas bon pour la fille bavanda bango moko surtout quand elles ne sont pas encore mariées. Ah papa, ba réalité moko ya ya mamka ya famille oyo nde esengi nasala bongo te. Bon, je voulais pas que perdre collection temps ebele parce qu'on a vu programme noté. Je voulais demander si tu peux accepter tout le monde encore prochainement, même demain ou na week-end, comme ça tout me consola ok. Endroit où yo olinga. Ok, problème eza te, ata na ndako na nga ata place olinga to po sikoyo moral mpenza eza bien te. Bon, il n'y a pas de problème. Daddy, je crois, Daddy a un numéro là. Hein? Daddy aza na ba numéro na biso nyonso. Aza nango. Bon, de toute façon, tu n'es pas de très bonne humeur. Le quoi Daddy En tout Azam, cas, je bien comprends. sûr. Le quoi Daddy Azam, numéro na yo, ako tozwa na yo rendez-vous et puis tokutana tosola be, ok? Ok, merci. Mais nakende otika bino ou bien boza na bacourse mosusu? Ah, toi so banzela so mosusu tozonga na biso boye. Oh, mais ate merci. Tokokende na biso boye. Na banzela biso mosusu oleka. Il n'y a pas de problème comme ça. Nazotinda Dadi même avec quelque chose bozwa ta express et mema bino, ok? Oh, ok, merci. Tapis rouge. Flore. Oui, cousin, oui, mon frère, mon frère. Tozwa rendez-vous avec Sonia et puis tout le monde allait même la fin de semaine. Non, avec plaisir. Promets, il n'y a aucun problème. Tokende ma copine. Bon, mbongo nyonso etikalaki wana opesa bango bazwa express. Parce que ça bango nyonso, y a pas de problème. Moi je te dis pesa bango nyonso, y a pas de problème. Bazwa express bazonga, oyanga na otosonga. Namoni aza vraiment tranquille te, azonga calmement et tosolani prochainement. Bon, tonton, merci. Y a pas de souci. Non, boss, boss. Comment on a C'est non beau, hein? Kolanda Dadi te, comment on a Merci tu vraiment, c'est gentil pour notre transport, hein? Pour Y a pas de mon problème. Boss, nazoya te. Na libéré bango. Sonia. Oui. S'il te plaît. Tu es vraiment très belle. Merci. Très belle. Merci. Très belle. Merci. Vraiment très belle. Merci. Bon, à la prochaine. Ok.